Ciel ouvert, lève-moi nike mona nzambe monani loboko na tata esemwami likola balingami na ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert. Première prière comme ça là le lot. Bien aimé, quelques personnes ont orienté. Qu'est-ce qu'il faut faire? Et n'a pas dit ça yo. Couleur na yo, na zomona. Parce que na zomona déjà la couleur na bazo tabatu. Rouge, jaune, bleu, orange, violet, chocolat. Donc Nzambe alingi ozala orienté. Loba amen. Amen. Omi présenter loba Nzambe. Loba na kolo Seigneur. Na ye liboso na kombo na Yesu. Na ye pour la restauration vie na ngai. Ndenge na ye pour la restauration. Je fais la restauration de ma vie. Na lingi penza bomo na ngai changer par rapport à ba moyen, ya ba possibilité, na ba capacité à mozuyo ko pesa ngai. Jamu na ye pour na koswa na te, na ye pour na bambanda te, na ye pour la pasteur te, mais na ye pour la yo pour la pasteur. Na malilo ndela na mais na ye pour na yo nde mto sala ngai oyo nyoki ko sala pour finaliser la restaurer solo na Nzambe c'est notre côté là-bas na ba tebe ba prière to sala to mola mungu bonela alléluia. On me présenter là yango papa ne komitike bai na yo yawe tikete oyo kali bonde li ya ngai mwana na yo yawe tikete yango perte kwa na ya kata mono to bonde le bai na yo ezali mokolo oyo na ya kata mono we tekete ngo se bai na yo Je suis ton enfant, je suis ton fils, je suis ta fille. Change ma vie. Yahweh, change vie na ngai, nalingi vie à pasiter. Nalingi vie à kozanga te. Nalingi vie à kokauka te. Nalingi vie à souffrance te. Change ma vie. Soko pesa nga musala, pesa nga musala. Soko na koteka na teka. Soko na sala ba faire, na sala ba faire. Yo so lingi sala ba na vie na nga bobo na ngai changer. Yahweh na kondima yango. Change ma vie. Yahweh, bongo la bomo na ngai. Bongo la ma façon de vivre au nom de Jésus. Pour te passer le wakati na ngai. Togo deli. Alléluia. Jésus de Nazareth. Le super roi.
Baza na bana bénédiction. Bonde na pona fiancé na yo. Nzamba pambola ye. Bonde na ba crise. Bonde na via souffrance. Bonde na mwasi na yo. Pona mobali na yo. Bonde na papa pona mama na yo. Lelo prière to sala eza yango wana. Bosue kota na kati ya famille. Soki nzamba la kela osala bosue mingi te osala ba moyen muke. Mais musu nzamba bese chance ya bosue wana. Amen. Sambela pona ye. Sambela pona bana, sambela pona mobali, sambela pona fiancé, sambela pona libota na yo. Tanga me ba kombo soki olingi. Bondela. Na kombo na Yesu. To prier. Alléluia. L'église, les hommes ne peuvent pas mourir. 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 Pas là-bas. Pas là-bas. Pas là-bas. Pas là-bas. Il va te lever pas là-bas. Il va te lever pas là-bas. La vie n'est pas là-bas. Au nom de Jésus. Allez, Yabayago. Allez, Yabayago. Allez, Yabayago. Allez, Yabayago. La pauvreté ne reviendra plus jamais. Pauvreté ne reviendra plus jamais.
kozanga, ya kokauka, ya pasi, ya souffrance. C'est la paix de ta moua makasi. Voilà ce que ta maman. On s'en tient les langues. Oh non, de Jésus, priez. Alléluia. Yebisa nzambe kolo yamba libonde na ngai nalingi nakosama lisusu te lokola ndenge mutakosama na jardin d'Eden mais songi saka na vie oyo mutazaki na jardin d'Eden avant kosama azali kolia bien kolata bien made ezalaki te mikakatelo ezalaki te mitungisi ezalaki te satana nde ayaka kotrompe bato nabona azala trompe epai ya nzambe songisela ngai vie oyo ezalaki nango na jardin d'Eden au nom de Jésus tombola mabona bateleve senga epai ya papa na yo asongisela yo vie na yo oyo ezalaki nango na jardin d'Eden vie ya malamu vie ya bomengo vie ya kimia vie ya succès vie ya kosaka maladi vie ya kosaka baproblème au nom de Jésus monde de la bien-aimée. Alléluia. Nani pourquoi nous sommes ndenge wana comme na boko za mama tele velo bana kolo yawe na sopi motema na nge pai na yo ko sanga na nge ko pesa lokumu te bobola na nge ko pesa lokumu te amen ko kela na nge ko pesa lokumu te haleluya meta ko zo pambola ngai lokumu zo ko songe pai na yo amen bato kokumisa yo na ba dimension ko matisa ngai amen bondela haleluya priez.
yo misolo. Misolo oyo tonga banda. Eso mamituka. Amen. Epeso commerce munene. Amen. Epeso bafera minene. Amen. Epeso yo valeur. Kota na kati na ya na bombo na yo. Tout sorte de bonheur, toute sorte de richesse, toute sorte ya bien. Kota sama kati na yo. Ozobeta maboko, ozokota ngona nko. Na kombo na Yesu, pote to même si misala satana. Ondela la gloire. Ondela bien aimé. Amen. Amen. Nasema moyo oyo tongo so papa mi tuka lokola bato mosusu. Amen. Nsaba lokola makamba makama malonge kota kata bomo na yo. Amen. Bible dit que l'argent répond à tout. Tika to so mi solo peut te répondre on a besoin de yo yonso. Amen. Prophète sta solo na yango. E yo kana futa na kata fina yo. Amen. Nzambe guidé à venir na yo. Ceux qui le sont les côté, mais l'autre c'est les loko ba toi comme ça nzambe kati na yo. Amen. Bible lo bin nzambe ko pambola musanso le kosala maboko na yo. E pambola mon nom de Jésus. Amen. E pambola mon nom de Jésus. Amen. Maboko na yo pela moto ya musala, e pela moto kosema misolo. E pela moto ya kosala mbongo. E pela moto ya kosima ba montagne milene. E pela moto au nom de Jésus. Amen. Pouvoir ya misolo, pouvoir ya mosi, pouvoir ya kozala vya malamu evanda likolo mapeka na yo. Amen. Gradi na yoko bandalelo ekomi gradi ya mosui. Amen. Soki bazotala mapeka bazomona gradi ya kozala mosui. Amen. Gradi ya kozala mbango. Amen. Gradi ya kozala vya malonga. Amen. Gradi ya kozala vya likolo. Amen.
Sala makopi ya misoro. Sala makopi ya musala. Sala makopi ya mamota minene. Nzambe asalika na seul point na nzela na prophétie. Asa la paix au nom de Jésus. Okutana na yo. Okutana na parcours na yo. Au nom de Jésus. Na sakuni na yo. Oba tozali mwana prophète. Na sakoni likolo na yo. Mambo tuna famille bakoka yote. Na baba nzela bakoka yote. Na fille bakoka nzela bakoka yote. Na mai bakoka nzela bakoka yote. Mama tutu bakoka nzela bakoka yote. Que le Seigneur te bénisse. Que le Seigneur te donne ce que ton cœur désire. Que le Seigneur te fasse grâce. Au nom de Jésus. Qu'on n'a pas mon avis, dis-moi trois fois amen. On dit même à Mouké, dis même à Mounene. Et ça soit un jour comme il est dans la casse. Allez, tambour, on n'allait pas mourir. Tambour, on n'allait pas mourir. Tambour, on n'allait pas mourir. Amen. nalobaki bale omwana mpe boototeka obandi kotanga mbongo botimisa pelebi. Je suis presque balu sur l'église. Je vous dis, Dieu m'a dit quitte pour lutter contre la pauvreté et vous allez lutter aussi pour recevoir la bonne vie. C'est ça le bon. Et nous c'est ça le médaille. Licence. Dieu a voulu lutter pour ta licence. Et le Seigneur t'utilise pour ça. Licence, on le sent en nom de la main. Lève-toi. Jesus. Vous avez allumé au access na besoin. Qual isso aí? Abana bobani bali oyo biso. Akombo na Yesu. Nafungoli ndala na yo na Yesu. Quand on sort dans la Jeep, ma mère c'est dans la vie, la richesse optique aussi, c'est un esprit. Nango pesa bino verset wana. Pona bato baza na solo ya bomoi, bazo pesa bomoi. Na bato baza na solo kufa, bazo pesa kufa. Cher. Comment nous mettons en église pour jouer grâce? Moi na oyo abati amena bolungu musana. Pour remonter dans 2 jours, on va voter à des. On va se libérer. Azul liboma te kobanga. Oyo pesa témoignage à dimanche. Moi na moyen de. On monter à Tiabadenga de Kongo lo baka makamanga. Sikoyo ndenga za awa. Samba confirmer c'est un berger. C'est un berger. Abana bandoki. Abona bato ya misala mabe nzamba fungole biso. Azipa ya molimo mosala. Ndenga za awa. Bazo sale transfert.
La venir musique. Aose pas maman. Dodi na la qui avant. Nanga ko se reposer na banotala na banotala. Wa amen. Mercredi o ezoya. Non lundi na baki. Oko ma ba requête. Mama sengela nzambe. Mama sala maka pa mama goli. Pona passer Richard, pona ba ko msusu, pona moyuma, pona nini? Lundi ekosala mawa. Amen. Senga ipa ya nzambe. Na ngi mwana nga kuya za l'ingénieur. Na lingi sokote azala commerçant. Nana boza requête na yo. Na konima na yo. Na ba posa na yo. Na konima na nga. Na prière na nga. Donc on a besoin de Jésus. Amen. Bonsoir là. Amen. Na yebi sibino boyi. Nzambo na oto samela ka kosa kate. Jésus a signé ma demande ya batu presque 2 ans. Kofina ka mwana te fereya alaka kate na nini? Kocha rekete pa ya Yesu. Kocha demande utasala hii. Toba amen. Amen. Nana senga kinzamba pesa mai ile komoto. Nasaka koloba yango. Ana so bango mapeto nzo. Bokomo na chi. Oyo ndama kopesa na mikolo nzo. Oyo muke oyo. Toteka wa. Toli kidama. Na basasu na mutuka. Semi mwate. Nzamba bena na epse kyo bando changer mituka ibele. Yoso kana melo kana meka nelo. Omoni so za nelo so za mona mabongo ko so sani. Na fina yo. Même ata mokolo yo kobala. Bakopesa toni yo kolaka. Ubali mo babia kolikayo. Cameraman osata na teno ata moko ata couleur no moko za na ngote. Osa na ngote. Neso couleur na yo. Na biso ko dini so ko ni orienté ko tule na le lo so pensa manite ata pressionnement les choses sont en couleur tant bouquet couleur est rouge na violet rouge violet na pembe na manda noir exemple la couleur c'est na la démon sur la petite couleur d'ajoter on peut dire la malchance parce que son musala dala matanga na molai il y a ma prospérité il y a ma élévation il y a ma richesse au nom de Jésus ce qui vous avez dans ma faiblesse il y a kota bosui oko mama kasi sini baboto la kiyo yango nzamba zongi sérieux so ozaki na bolembo na kote ya bosui nzamba azopesa yo force sala mosala ozwa mbongo na kombo na Yesu déplier omata au nom de Jésus nzela so nzamba akoponela yo mpono pambolama nzamba akotisa na nzela wana na kombo na Yesu ata bakotelemelo balemba yo yokele kaka liboso au nom de Jésus bosui ezala partage ya vie na yo au nom de Jésus obanda moke me oya monene na Yesu na kombo na Yesu zonga na kimia ata mwana lipamboli au nom de Jésus. On va 3 fois amen. Amen, amen, amen. Ça n'a pas bon la Bible. Ciel ouvert, lève-moi nique mon nzambe mon nani. Loboko na tata ese moi milikola balinga mina ye.